Bomoi nazalaki. Et puis ndako mpe ya bino mibale kaka nde biloko koya kuta ezolekaka na société biso. Mama ayebi na ye ke fille wana na olamba papa wana fufu. Eh, overifie ntango na olambile madeso, madeso yango ewumelaka, wana olambile fufu fango mpe ewumelaka. Mais awa toza komona ete un coup bien monté. Bokilo, Bible elobi ete bamama oyo bakomi so na âge avancé bazala mpe na nini, na mayele ya kolakisa bamodele na bango na bana ya mike, na bala jeune fille oyo baza nano bacélibataire, nano mpe babali te. Mais yo koyo na âge okomi nango, na kolakisaka baexemple mabe na mama Ruth, kekende sokola nzoto no, kende kotrouver Boazi. Et puis ntango ake pa Boazi kuna mpe, yo mama Ani, yebisa biso nini yango elekaki kuna, parce que yo olingaka kosote likambo. Ngai nde nazongisa bino bamama ke no, bamama bodedumula linyoko yango, bopanza yango, tolia nini misisa wana. Yo mama Ani olingaka kobarrer place, bino bamama bolingaka bobarrer, mais tolingi sikoyo biso batata, bino bamama boyebisa biso exactement makambo yango elekaki na ntango Naomi ayebisi Rute ete kende na bilanga na butu butu. Ezalaki na moi te, ezalaki na pokwa pokwa, eke papa na soki ale libumu na ye etondi, soki ameli ntsamba na ye wana, mutu na ye ekomi na se ya biere. Nini yango okosala yo Rute? Zwa elamba na etombola secret wana. Bolingo obarango, bino bamama toza na bino mayele, lobela biso yango oyo na Bible place bokoki kotanga yango, biso biso ozoyoka yango mpe. Bon, asalaki kaka oyo Ruth, Naomi ayebisaki asala. Donc ntango akomi kuna, tata wana soki alangwaki déjà, et puis akotaki kaka na kati ya mvoela na ye wana, et puis makambo elekaki kaka ndenge wana, ndenge kaka elekelaki kaka wana. Sikoyo na après wana apesi ye, ntango ye alamuki, motu ekomi kosala, sikoyo amoni ke ah, azwi su bacadeau lisusu, apesi ye koleka même oyo ya makasi lisusu koleka bacadeau ya liboso. Mama apesaki. Ani, loba likambo na vérité. Mutu ebandi kosala na sens nini? Ebandi kosala sikoyo? Po azalaki na kwiti ti. Eh, sikoyo kwiti esili, mutu ne ebandi kosala nini yango adécouvraki? Adécouvrir ke azalaki likolo na bazalaki na azalaki na kati na pembeni na kati ya mbeto. Tya likambo avec vérité, eke kuya Naomi esimbi ya kotindaka Naomi na Ruth akende kosala binkobo epai ya mpaka Boazi, parce Boazi mpe, boloba yango kaka vérité, se botika kobala, azalaki mpe jeune te. Azalaki koko, moto abukana déjà moteur kutu. Donc par chance ka eza kosala. Mais sikoyo yo okende kozwa la jeune fille oyo mpe nanu kutu abota te. Ruth azalaki ne une fille ya ba moins de 20 ans. Tanga Bible bien. Moteur eza kosala. Ah, Ruth azalaki mwana moke. Yo Naomi azalaki semeki ya Bowazi. Bango na mibale, bango mibale bazalaki tia bampaka, bazalaki ba âge avancé. Yo okende kozwa mpaka, un homme de plus de 80 ans, et puis okende komonter kuna la jeune fille, et puis oyebi ba jeune fille, ntango okende, ntango akomela mbwa mbungu na masanga nde place otika. Nazonga mpe batata mpona tika na bino mama, parce que jusque boza kobarrer barrer biso, mais batrick na bino no bosalaka na jardin d'Eden, bamakambo na bino bosalaka na mama Sara, lelo oyo tokoyeba place nini bokosita biso yango. Ah, Zambi ma makambo osalaki epa Bowazi, soki ezalaka na camp militaire na biso epai ya colonel Impoko wana na bande manduki makolela. Nde manduki makolela. Me bosakalaki na mpaka Bowazi, parce que mpaka Bowazi, ntango ameli masanga na ye, alali teti, ndenge olobi eza su kosala te. De passage, mama Ani, yebisanga banani yango so bamelaka masanga bongo tete na bango ebungaki? Noa. Noa, bana baye komona ye parce que amelaki masanga. Amelaki masanga na Jacob. Jacob, bana na misato na liboso baye komona ye. Ya na Boz na Juda na Tamar susu na Lot. Na Lot. Lot su bana ya basi bake kotambola na ye papa likolo ya masanga. Nde place tokomi, Naomi ayebaki bahistoire nyonso oyo parce eleka avant ye, nde aye komonter Boazi ku. Et puis Boazi yango mpe, soki otali, Naomi aza nani? Bokilo na ye, mwana ya mwana na ye. Oyo atindaki komela masanga nani? Question ezali, ye Naomi nani atindaka ye monter ye ku? Ya kotindaka esako ye akende na ndako ya papa Boazi. Ye nanu nani atindaki akende komela masanga? Bo amelaka deja masanga na ye. Problème eza wapi? Moto ameli masanga na ye. Po motu ezosala susu te, problème eza te. Bon, motu ezosala te, mais kuna eza conclusion. Mais na source, nani moto aprovoka ye baje bangembo wana? Premier jour kaka ntango amonaki ye, atiaki ye deja miso. Tolongola nanu. Bon, kotia mutu miso, kotia mutu miso, kotia mutu miso eza eloko mosusu, mais kokende mpe komonter mutu ku, tika ye moko Rutu. Soki balingani na bango na Boazi, bakende kosala makambo na bango. Me ngai nazaka kokangwaka epai ya Naomi awa. Naomi ye akende kolakisaka modele ya saleté. Continue, yebisa biso nini yango elekaki. Apebango esimbi, kope esimbi. Et puis ntango ye amoniki asali makambo na ye, et puis apesi ye bacadeau ebele. Bakado ebele koleka meme oyo apesaki ye jour ya liboso ya ntalutalo, apesaki ye na mbongo so ebele. Azwi babiloko nyonso wana, ye Ruti wala akepa na bokilo na ye na Naomi, alobi: "Ah, mama, kope oyebisaki ngai esimbi, tala meme babiloko apesi ngai ebele ebele." Bo ye tango ye Naomi, ntango amoni biloko, babi: "Ah, biloko oyo nyonso apesi yo ebele ebele, boningi koloba likambo kaka bosalaki kuna." Tolongola nanu. Bon, kotia mutu miso, kotia mutu miso, kotia mutu miso eza eloko mosusu, mais kokende mpe komonter mutu ku tika ye moko Rutu. Soki balingani na bango na Boazi, bakende kosala makambo na bango. Me ngai nazaka kokamwaka epai ya Naomi awa. Naomi ye akende kolakisaka modèle ya saleté. Continue, yebisa biso nini yango elekaki. Kope yango esimbi, kope esimbi. Et puis ntango ye amoniki asali makambo na ye, et puis apesi ye bakado ebele, bakado ebele koleka meme oyo apesaki ye jour ya liboso ya ntalutalo, apesaki ye na mbongo so ebele. Azwi babiloko nyonso wana, ye Ruti wala akepa na bokilo na ye na Naomi, alobi: "Ah, mama, kope oyebisaki ngai esimbi, tala meme babiloko apesi ngai ebele ebele." Bo ye tango ye Naomi, ntango amoni biloko, babi: "Ah, biloko oyo nyonso apesi yo ebele ebele, boningi koloba likambo kaka bosalaki kuna. Po akoki kopesa biloko nyonso ebele ebele boye te." Yango donc faut ye afuta ngai. Donc yo mama mino, Ruth azalaki lokola mwana ye. Olingi obalisa mwana, faut lia lard. Nde kuwana bomonte kasi yango eza koleka na baquartier biso na village na libokolo ete mpaka wana ye na mbongo, po tata naza na mbongo, tika natia mwana nga na pembeni. Mwana aza na mwana baminere, ekotindaka ekende pa papa wana, mpo aza na balare na ye. Continue, toza koyoka bino. Naomi na bino, tokozala bino mayele lelo. Sikoyo alobi: "Ah la, biloko nyonso apesi na bambongo ebele ebele boye, faut ezala kaka bosalaki kaka likambo yango." Faut aya alobi faut afuta ngai avant butu eyinda. Alimelek wana, il faut kaka aya afuta ngai. Nde ye Amelek, Elmelek yango alobi: "Non, ngai namoni faut kaka nakende kosala bana batele, bana basekole." Nde bongo ezalaki. Soki okoki kocontinuer. Nde place wana ye koluka banzonzi ya basikanda nyonso na bana Israel kati na ville ya Betelemi. Nazoya ake abengi bango, abi: "Ah, makambo eza awa ekomi grave." Mpo nini ekomi grave? Parce que question ezali awa, Naomi amonter Boaz ku ntango amoni bakado ye makasi, ayi bakado ekoyola mumpambe eloko eleki wana. Ruti kandeki wi makambo nyonso ko makambo ya ngembo na bampuku baswanela na bandeke ekokani. Oyebi histoire ya bampuku na bandeke te? Oyebi yango su te? Le passage kama anetikani biso, tokomi na place bangembo na bampuku baye koswana awa na liwa ya nani? Ya ngembo. Parce que ngembo jour akufaki, bolandanga malamu bamama, ya nzoto makila epola. Biso banzete, ntango tokufaka totiaka solo te, mais biloko eza na makila, soki ekufi esaka nini? Epesaka solo. Banzete mpe bango tozalaki baroi, bango tozalaki kocontrôler zamba na bango, parce bazamba banzete, bato bazalaka na zamba te. Babandi kolingisa matiti nango makasi, tswaka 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 tswaka. Sikoyo bandeke baye na butu butu, baya kona banzete na bango, baya kolala. Moyen balala eza te, bamaki na bango bazala na bango ekangami kuna. Banzete boza na problème, bino bozonga, bokolala awa te. Mpona nini? Parce boye polluer nature. Mutu na bino akufi kuna na mabele, bokende bosala nini? Bokende kokunda ye oreke solo eyaka, parce Nzambe alobaki eloko eza na makila, so ekufi faut kokunda yango. Bino boboyi kokunda bandeko na bino. Babi: "Ok, problème eza te, soki yango nzela kotia révolution, tozokende kosilisa makambo." Bake, bamoni mapapu ya milai evandi ya solo nani? Ndeko na biso ndeke. Batimoli libulu era kokunda, elingi ekoka kaka boye, ndeke moko atikaka ilemuke, abi bandeko nyonso bakimi. Nini? Abi metango na bato bobale, namoni aza na minu. Epuis aza su na matoi namoni ah, aza ndeke te, tokunda ye te, aza mpuku. Bake wana batali babi te oyo aza nani.